Mbote na bino balandi Henriette Kilumbu Shembo TV na possible no mbote na babonné na nganyonso ba kota kota pona kota la biso tozo bénéficier pe na bino bino pe bozo bénéficier na biso et lo comme soko zala ya simple webine ba sale la kamote mena kota e pe mama rien kota e pe mama mususu yo pozu mayele biso pe tozo ka mayele e pe ba tumususu to mikumi sakate pona biso tozo tanga. Nde bomoni di boso na ndenge na kalango deja eza elubu. Elubu na biso eza épinard na chaque deja na nzungu awa. Na sokola ki épinard na pesi deja moto na nga. Na sokola ki épinard na ngai bien. Ba ya mwa sipo ezala ka mabele mingi ba ndunda nyoso. Na kata ki yango deja na nzungu. Épinard na biso eza basé na dongo dongo. Dongo dongo ya ngulu ba ya mwa sipo. Nous baby dongo dongo avec du okra. Toko sang sango na dongo dongo na nyama nyama la petite check déjà na moto. Yango yo na sina toki saki yango. Bota kande modèle ne zena lomwa na finita wa mufini toke kuna après. Eza basé na dongo dongo ya ko sang sana épinard, épinard angwana. Toko tcha tomate. Na kocha pilipili te pona ko bebi sa invité muso akuko lia alia ka pilipili te na bebi sa la petito bana pe balia ka pilipili te bat na fanda kana bango na kocha matungulu na ngai matungulu angwana na ai oki soit kola na mafuta mbila to soit na mafuta d'huile poto ganyeta na eza ko sangisa épinard ya ko sangisa na dongo dongo na nyama baya mwasi baya mobali papa pisa mama mbongo wa wizaki ndiko somba nyama na ngai bino mbongo bibi kinyama saka makasi za banya muswa pete ya makasi pona namba nani nini na ngai elubu na ngai na kozo siko dongo dongo na kubwa kilango na epinare baya mwasi na kubwa kongo na epinare ngo wana na sangisi yango pour ebela zela moko na dongo dongo na épinard boko ta kota bomi ya boni ba yasi na dongo dongo na biso tokotia tomate na sina toksa ki nyama yango na kata yango mike mike po ndundo ba tiaka nyama ba tiaka na ba ndunda il faut boko ta ka mike mike po mutu soka zozo ndunda na zoya fufu ezo kote na mnoko bie olioka tango minene minene ba ko sima na minu ebongi mukia na delisa mama na mnoko ba yasi ba yamobani. Tomate, ça déjà la kati yango na semino tomate. Yango semino tomate. Na chaki ai. Ai na kati nyama, ai yango yo. Ai yango wana na chepe matungu, na kochape, na chepe, na kocha matungulu. Na zusuko matungulu na nga na chepe na nyama. Yango so tokusukula mokuna. Nyama na nga ese tokati. Mwini modelo. Na zusuko yo. Na petit tomate na ngai lembaki tanga ko toksa nyama pona salsa kango zela moko na lingi teza na kati osukusa ngo a ko isa ba is chez moi bo ki penzu mususu na te ba yamo sto kamba ka tuto za lemba za to balola entre ta to boka kamisu epinaro eza ya pete eza ya makasite bomoni eza ya pete kala mingi te boko mona bibunde to presenter ngo to za ngo tangisa. Nyama na biso ya ngoyo. Na beti yango tomate. Kumwenye na sansi na tomate. Ba modela kolamba eza modela na modela. Ba msuba zwa kamba na moka na nyama. Ndunda ba sansi sika moko. Soki nyama na eza pete. Mende nyama eza kima makasi. Ya mwende bo mwona ki na sangi saki. Na chaki deja mungwa na nyama. Na wakoza pena meka. Soki mungu ekoti. Soki ekoti te. Na kozala lingi musuni ya moke ba ya mwasi. Wapi bino misuni ya mwe. Na meka. Na meka soki mungu ikoti. Na oki na ima mungu ikoti me. Tan toko lamba toko batisa. To ba repina na biso. Ba ya mwasi batu musuba liyaka mafuta mbila te. Na biloko. Batu musuba liyaka mafuta lui. Na musuba liyaka mbila te. Donc, yanga lelo pina na na kolamba na mafuta lui na kutcha mafuta mingi te. Ponya mala tokisaki, eza deja eza ki deja, eza nyama moko ya mafuta. Eko kibu. Bile moko babi mikolo mafuta komi malade.
comme malade, faut tout éviter. Na baloula épinard mangai. Na maison un problème que c'est ni belle là qui na kozoa. Nya malangai, na ko bois que l'angoa pin épinard. Bon moi na zo tcha. Bon moi nyamande na zo tcha. Tomate on est semi belle là qui. Bon moi na toksa ki nyama na tomate. Na matungulu na ai. Nga la tchaka nga ba mingi ba spice to ba goût et belette pour malade comme on a bloqué on a pas spice sur on a bien mangé photo keba to keba na ma futa mingi na ba spice pendant que bilette na biloko na ngai lengi na sa na kamingi mungwa bon matungulu ai soke se kotnet na ndunda sava biso to che nyama ce qu'on a kolka na balola ngo eza pinar mo kitoko. Et ça y a kolemba. Na koya ko bakisa mai muke po ebela. Toti kango ebela. Na banjo boke explication. To luka mai, to chena nzungo, to toksaki nyama, to sopi ya mai muke. E kokibo epo epidar yango pe, e botaki deja mai nango. To sepi mai muke. So pima ina biso na epidar to baloli yango talele nge zo mwana kinete sebe kitoko bo est ce que moli tomate mibimba pe nzate na kozo mufiniko na ngai eza legume verte te soko lingi ko finika soko lingi ko finika teka kayo menga na kozwa na ko finika mufiniko na na biloko na ngai. Il y a des gens qui sont morts. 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 Mungu eza poison. Na encore répéter entre ta ezotoka. Entre ta ezotoka ba ya mwasi. Na zona mwe loko. Entre ta ezotoka ba ya mwasi. To bandela ndeke to bandaki. Aso ba maman rien te zoka ki bien te le bangeyi. Maman rien tu boe. Awa suko na bangi susu. Banzung na pisa na motu. Nous sommes en boki pété, nous occupons nous en bousso. Il y a épinard, il y a kosangisana, dongo la nyama ngombe, nyama membe, nyambi sakoka uka. Na pichard, na tonson na kotokiso bwa ki na kati, nyonso ko sepetso na motemo na okolamba. Ezate soki nga mama Mariette na lamba kyango na dongo na lamba kyango par exemple na nyama yo pola mala nyama tete. On est à choix, non, maman pèse papa mbongo. Tant au monde du boyo, maman pèse moi en bongo. A qui nous sommes à bon, mais qu'est-ce qui toco? Demain, vous avez une force à dogo, donc on est à la ca. Donc c'est sa macamou ming. La bandaki, épinaire nangai, et sa clame bimi bimba la sokoliango. La sokoliango qui toco, pour bandunda, n'yon soto somba ka, et sa ca toujours na ma belle. Baya mwasi bosa na toujours buta li baya te. Tang bozo lamba. Koza na kalu buta li baya te ya mwasi. Na sokola ki angota, na sokola kitoko na tiango na basen. Na bandiko kate pinar mangai. Na tiango pembeni. Na zui dongo na nga na sokoli. Baya mwasi to soma ka dongo tene o zui ango na kate a shop na magazin. Oyo bandiko kate lobi eza propre. Non. Sokola ka dongo na opo e fandi mpepe nyo so alibane zo kota moutu nyo sa zo simba e ko provoke mso wa malati na kati pe dongo na nga ndamu soko lingi pe okata dongo ya mibimba okati wana kati eza toujours bino so eza la tekniki nde siko ba ya mwasi na zwa ki nyama na sokole yango bien na suma ki nyama rip mpe na lingale zani nyama misu nyesa nga mina mafuta.
Mais ça mafuta pe mingi te. Na sokoli yango na katia ngo mike mike. Pone bi keza ko 500 ndunda. C'est pourquoi na chaki yango. C'est pourquoi na katia yango mike mike. Pote soki mutu azolia adimisa ngo ba mona munoko, eza te abenda kata. Wana eza ba technique. Na chenya mananga la moto na sokoli. Na jus tomate na kateli olena 500 nyoso. Na tomate na matumuna sango ba moko na nyama tenya ba musu ezaka makasi ekolembate. Na jus na kateli nyama kati na manya tena nzungu wala bozomona. Na kateli ngo matungulu. Na kateli ngo ai. Na kateli ngo tomato ba bengi tomate. Na tika ngo etoka tang tomate nyoso ebeli nyama ebeli nde na eko bimisa na eko bwake lango api na nzungu na biso. Oyo. Oui, pina. Entre tato balolaka. Et appétit. Pour ce continue il y a ma casse, comment ça papa et comment ça bana passe. Donc faut que toxa nyama na ota la qualité nya mosombi. Mosomo adongo dongo totikango. Totikango etoka. Etoka muke ko bela po et puis on va péter. Ah voilà, katia mboko sali na fandawa, to ben on spinach. Tous les pinards, modèle, modèle à la chinois, moussou, les cher, modèle, la soumise, un modèle, mon cas, pété, à kitoko. Et où met la carte au côté, au sourire, au bois qu'il a au lien à you. Pour la vie que pinard, et ça a bien, nous pouvons bien pinard, et ça bien pour la santé à moutou. Baya moi, si tu checkes mon moto, y'a moi la paix à mon moto, bon moni la fongo les otoka. Tango et cobella, n'a qu'au joie, n'a qu'au présenter bino. Et bongi épinard ça sana dongo dongo et bongi kolia mona fufu kwanga makembo kolia mais toza be ko musu ba ngalia ka loso sauf pas ko ngalia la loso kakaye pilipili ba musu ba bwa ka na kati pilipili soko zola mengai na bwa ki pilipili te na ko tuta ngone na liboka ne ba kolia na ngo po ba na ba lia ka pilipili te o ko kuta na mpaya ye alia ka pilipili te meka webse ka le mama reto na meke rubuni lelo na namba ki épinard, y a que 5 salades dans le nyama. Tomeka, ou pessier, ou pilipili. Tant que bloc en dénombre, ma femme, ma kango rare, et sa technique, ba ya mwasi, ba ya mouba. Technique, m'soua kola mezali. O soko l'épinard, na o kati dans le tien en zungu. Tant que tien en zungu, ba ya mwasi. O kateli tomate, mbala moko, o kateli matungu, mbala moko, ba espacio tchaka, ba go tchaka. Sa depe elambe la moutou. O chepe mafuta o fini ko china moto ko chama ite tangwe ko toke beli komi nase o ko soka mai muke o sopeli o tika no po e bela bien tangwe beli oji o tionie technique esa moderne moderne na basi boyo ki store na ngai ndenge na zokende na ko zwa sikoyo na pusa biloko na ngai. Na pousse à bloc, on a à côté, kuna. Toujours, bah, y'a moi, si. Moutalam, bah, il faut que ça va s'en. Y'a qu'au toque là, y'a qu'au présent, bah, bloc, on a yo. Bloc, on a pis. N'a zo kasolo, bah, y'a moi, si, on a la ki atawana. Mais ton lié, penza, ton tchè foufou. Ton aksimi kolonde, bakata ka foufou. Ton aksimi kolonde, bakata ka foufou. Ton tchè kendoun dans la bisso. Et c'est comme on a fait ça, on a fait ça, on a fait secret, et on a fait un chaki. Botan. Na chaki maïté, kaka maï mouki, on a fait ça, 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 on a Ngai épinard nanga ko salade dongo dongo na nyama na lingi soupu ekita mingi te na lingi soupu wana eza ndunda ko kauka te eza lokola esi ebeli nango meza lokola ebeli te c'est ça eza pour la santé babenga ngo vegetable ndunda pona nga esi ebeli ba ya mwasi eza te inerte dita lokola pondu e bwena bwe non na ko pousa na presente ango na sain na biso na kangi moto po biloko nyoso
Nasina lamba kiango. Nyama. Ezaki déjà akobela. Épinard nanga ezaki a pété. Atamu toi régime. Vous voyez dans Zotoka. Atamu toi régime. Akokolia biloko na biso akolingango kitoko. Bah ya moi ce botaka nengeza li mai mai lo mai mai. Botala bino moko. Na fufu pembeni, na pilipili, ya ya mwana. Boko takota bomi abone par un kilo mchebo TV, masole za kitoko. Ya mwana si batoka ka biloko nyoso na nzungu te. Oyebi tena na kuya. Oyo boye na sali, pour la présentation et pour qui. Yango ana biloko na biso. Mabe ya nzambe za wapi, mabe ya ya arete kilo mchebo TV za wapi. Ya boye bongo tonga, ya boye bongo chola. Ya mwa si kocho la te kotonga te. Bo pe sara biso ba conseil. Bo pe sara biso courage. So ke re rezali. Toko bongi sa. Mdouna biso yango wana. Luto e toke li. Yango yo. Oche yango boye. Toko tia su luto li baya te. Oche na mesa. Olambi fufu. So ki kwanga. So ki ma kemba. Olie. Memu ta regime. Ba ya mwa si ya boye. Botala. Botala ba ya mwa si. Kota. Abonnez-vous chez Mère Arrête Kilumbu chez votre TV. Papa Pessa, maman bon à Kilumbu Sombe. Ok, bye bye, beaucoup t'abonnez, abonnez par Arrête Kilumbu chez votre TV, ma soleza. Wow! Yabo yo zanga, non chérie.